Papa, le roi de la forêt, le roi de la forêt aza moto ya niveau wana te. Totangola bake, le roi de la forêt aleka baniveau, le roi de la forêt aleka baniveau. Baimage eza lelo, bango babeta bamusike ya bainternet. Siko à l'époque, ntango babexi badouble zénith ebetama, telefone ezalaki te. Mais tala sikoyo baplein salama na badouble zénith, tala baplein salama na babexi, tala baplein salama na bapalais des sports. Nana ministère congolais ni abeta palais des sports? Moto abeta palais des sports aya te. Oh, na Congo, na Congo, moto abetaka palais des sports ezalaka seulement le roi de la forêt. Moto abeta palais des sports aya te. Donc salle ya danger, ya danger, palais des sports, moto abeta yango aya te. Danger, danger eleki baarena wana bato baoloba lelo. Mais biso ntango nanga ministère congolais abeta palais des sports à part le roi de la forêt, moto aza te. Donc biloko tu, donc yango babi ke ya rien de nouveau sous le soleil. Ozo comprendre? Le roi de la forêt leven mosu aza nango, akozala na baleve na makambo te, abeta badouble zénith te. Papa, internet ezalaki te. Soa sikoyo à l'époque, soki internet ezalaki, nayebi so nga eza ata ba 4 zénith te. Omonaki prestation ya Ferre Gola na Couleur Café? En tout cas, nazwaki temps te, na concentré trop studio, rep, makambo ebele ebele. Donc na ma concentré na makambo wana te. Tala eblo wana te. Te, na te, soki temps otala te, mais nayebi ke c'est un bon artiste, c'est asalaki kaka mosala bien. Eh, non, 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 omona nga zoba te ndenge nazolela Diego la torti. L'amour ekangi sénateur, ministre, président, ekangi maboke papi kake bienveni bianco oseku ya jaki bondela ya zonga ye micho bengelanga. Wana eza baœuvre oyo tosalaki. Siko ntongo toye na Formidable, na Formidable na ye nabeti Tu savais, Paul Bindu, vraiment c'est toi mon ange. Bazobetanga na miso no ata mawa te. Pati bilele ilongo Yves de beauté d'argent, mama mama e mama e bakoselinga makambo beti matumona kaka po ya boya ngai nga na bondelela ngai badega shengene trésor bozwa lobaka te na naleliselinga ya Dorote mafuta. Eza baœuvre tosala. Pour l'instant lelo, l'artiste qui prime aza au-dessus, c'est Fally selon Dinara. Est-ce que eza pe normal de lelo ke Fally mutala numéro 1? Eza selon bango. Eya ndenge tomonaka na Bible, évangile selon Jean, selon Matthieu, parce que Bible ekomami 300 ans après mort ya Christ. Donc bato tu bakoma baparticipa na écriture na kati ya Bible, eza kaka malobo bakutaki bato basalaki. Oyo Jean asalaki boye, Matthieu asalaki boye, Silas asalaki boye, yango kaka bango bakoma. Mais yebaka, Bible oyo totangaka eza mpe na vérité tu te, ya mpe na lokuta ebele na kati. Ya eza na lokuta ebele na kati parce que eza selo bapense ya bato, ya pense ya Nzambe te. Si bajoka bakokotisa ba le roi de la forêt. Wana distraction, wana distraction, wana distraction. Biso tokofanda te nyonso bato mo bavida na bango. Eh, mais ome topesa bango mpifo te, moro te ebima. Rendez-vous na bango eza na moro te, bakocomprendre na moro te. Dinara, mpe baloba nango déjà ke oza na timbre vocal mona JDT. Ben oui, moi-même je sais. C'est un bon artiste pour moi. Il fut mon patron, mon grand frère. Donc il restera toujours mon grand frère. C'est un grand frère aussi que j'aime beaucoup. C'est un intello, c'est un type amusant. Il parle bien. Il a beaucoup de critères en fait. So balobi lelo neti oreproche JDT Moloko, oreproche nani? Tina eloko areproche ta net na télé boya na nga na reproche na TV mabeti wana na manqué respect makasi na eloko aloba na motu na TV boye te, rien. Nazalaka na susi ya Blandine Pemba, nalingaki tashe etikala na motema ngo ekolongwaka ve motema elobaka te solo namemi ngambo soki moins de perfusion. Donc pour donner yango quoi. Mesdames et messieurs, très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dieu Lomata la présentation. Ici na Keo, actualité oblige parce que je suis pas seul, je suis déjà là avec mon invité. Il s'agit là de Dinara, Dinara, l'un des attaquants du groupe Wenge Musica Maison Mère des phénomènes Ngema Makanda Ranson. Nende toko développer toko solo là où ensemble nous na Mambotali Morote. Dinara aza mieux placé nde ya répondre biso. Mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi je dis un grand merci à Sharon Zazi aza au four au derrière la caméra. Un grand merci aussi à l'assistance de Arnaud Matumona, pourquoi pas aussi à notre boss Monsieur Clovis Mfipa, Motima Maman Doris. Un grand merci à Bruno Lubika, l'argent propre en bon soin, pourquoi pas aussi à Jojo Ngonda Imen était avantageuse. Patron éternel à l'unique et les 7 codes mondial à Willy Moucheni, Shuna Chanel à Parisienne et moi Nzambe. Surtout sur le même langage, na Sharon Zazi, à Robin de déjà invité na biso lelo, tout ça à Dinara. Ndenge nabengaka docteur de l'ambiance, à qui je dis bonjour. Ouais, bonjour Lomata, Dieu Lomata. Bonjour na bato tout bakotala biso partout na quatre coins du monde, et puis bonjour, et puis à mon boss, le roi de la forêt, les phénomènes. Pourquoi pas maman CDJ Mampata Saki, administration ba ya groupe Maison Mère, et puis précisément ba fanatique tout balingaka les ministres d'ambiance quoi. Et oh ya bango donc alingi bango ya trop, donc ba bonjour na bango quoi. Tout ça bien, Nzamba obatela, tout va bien quoi. Tout va bien, donc ndeka toyebisa bato, bandeko balanda biso, lisusu mwa bruyère moni toyei kosurprendre Dinara eza na lia répétition na place Kipwanza, esika nini Maison Mère ozo répété. Bokoyoka biso mwa bruyère, boteni biso vraiment barigueur ebele te. Tobanda déjà, Dinara, Morote, où en sommes-nous na masolo etali Morote? Parce que bafanatique depuis babandeki kozela, bolobi na bango calme, kala mingi te, kala mingi te. Où en sommes-nous na mambo etali Morote? Déjà, s'il faut aller tout droit au but, je dirais que à propos de l'album qui s'intitule Morote, l'album du roi, l'album, la quatrième album du carrière du roi, on est vraiment presque déjà à la fin. Ouais, s'il faut donner le pourcentage, je dirais on est plus ou moins dans les 80%. Toi avancer, toi avancer, toi avancer. Ça ne reste que des petits trucs là qu'il faut toi ajouter. Ndenge ezalaka art, ezwaka mwa temps ebele. Art bokosala yango trop pressé te, boya ozangisa babilengi mosusu. Au moins eza eloko mosusu nakosala yango lelo, après 2 jours mélodie mosusu eye, quand les mêmes paroles, mais na changeaka mélodie. Nzambe apesi inspiration ya sika. Album, bato bazala calme, bakosavrango kala mingi te. Mais avant album Morote arrive, oyo tozopesa bango eza d'abord Tout se paye ici-bas, le maxi single Tout se paye ici-bas. Bato bakosavrango, bato bakobina. Wana eza juste eloko moko ya show ya 4 minutes, bato babina, basavourer avant que l'album du siècle Morote arrive. L'album du siècle Morote nde olobi wana, mais Tout se paye ici bas eza rapport bacomprendre bomisaka, ezaka nde tolobaka intro générique kaka. Yango wana kaka, yango wana kaka. Nayebi ke bavi nanga ba Ernest Mondo, motema ya Nela Mondo, po tokwenda futuka na kati ya Matadi, donc deux fois te, très fort, plus que Foreman. Donc baozela yango, baozela yango, bakosepela, bakose retrouver. Badocteur Krisaka Songola Tubu, motema mama Mamita Maivova, baza na kati. Donc nayebi soki basurprise eza ebele na kati ya Morote, basurprise eza ebele ya ebele ya ebele, donc ozwa idée te. Donc en fait, le roi de la forêt a lancé défi entre l'album Kibuisan Pipa et l'album Morote. Donc allez-y comprendre, l'album Kibuisan Pipa, grandeur ya travail oyo ezala wana, eza na leven mosusu. Po bato balobaka na baalbum tout de la forêt asala ya ye moko personnel, album moko eleki Kibwisa Mpipa eza te, mais ere yo olobi ke Morote ezoya, donc c'est que Si, donc album eleki Kibwisa Mpipa eza te. Selon les fanatiques nde baloba, po le roi de la Même les boss ayebi ke Kibwisa Mpipa, tous les deux volumes, eza asala mosala moko boye, nayebi te. E mosu amonaki dire asalaki eloko moko boye, ndire aza na fin, akomi na fin ya carrière. Bon, apesa bango tu yanga yango, apesa bango na Kibwisa Mpipa yango. Soki ase lancé défi entre lui-même, acalculer na bato te, parce que acalculaka bato te, acalculaka baconsommateur ya la bonne musique. Yango alobi ke alancé lango défi contre Kibwisa Mpipa, donc aosala effort eleka Kibwisa Mpipa. Epi na kati ya Kibwisa Mpipa toza na batitre neti bawakawaka, eza batitre mo ezalaka trop libanda. Tona bacroix rouge, croix rouge en moi, oni l'UNICEF, comment faire pour sauver ma vie. Donc oza sikoyo batemi moko ya bongo, sikoyo batemi sikoyo ya danger eza lisusu na kati sikoyo ya Morote. C'est là maintenant que les gens vont comprendre qu'il est le phénomène. Bato bacomprendre, il est vraiment le phénomène. Mais Dinara, lelo orumeli mpe na Wenge Musica Maison Mère, so tokosola lelo na bato année 2024, Dinara déjà combien d'années? Dinara, 6 ans, 6 ans. 6 ans na Wenge Musica Maison Mère, un bon chanteur. Mais ce que mpona bandeko bafano balingako babi mingimingi, on dirait na Maison Mère, on dirait bazoutiliser trop to ndenge ozoyemba trop te. Nayebi te, est-ce bazofina yo to ndeni? Te, Dinara yembaka to mpo komona artiste oyemba to eza kaka na répété. Nga na musicien kaka ya répété, nga na musicien ya baœuvre. Nayemba album Moleki Nzela, esala succès, album planétaire. Nga naza bajeune bayemba banzembo babiloko ya babluetooth te. Biso tondo oyemba depuis à l'époque ya cassette. So oluki bacassette à l'époque, bavoix ya badinara eza. Toye tobeti banzembo neti basili koti, eza baœuvre oyo nga nasala. Silikoti ere ozoloba baœuvre yo osala, babi TV eza radio te, seke fo toyoka mpenza babiloko odenda ndenge babelelaka oyo ministre de la Na baœuvre, banzembo esalaka planète. Nayemba neti Eh, non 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 omona nga zoba te ndenge nazolela Diego la tortue. L'amour ekangi sénateur, ministre, président, ekangi maboke papi kake bienveni bianco oseku ya jaki bondela ya zonga ye micho bengelanga. Wana eza baevre oyo tosalaki. Sikoyo ntongo toye na Formidable, na Formidable na ye nabeti Tu savais, Paul Ebindu, vraiment c'est toi mon ange. Bazobetanga na misu no ata mawa te. Pati bilele ilongo Yves de beauté d'argent mama mama e mama e bakoseli nga makambo beti matumona kaka po ya boya ngai nga na bondelela ngai badega shengene Trésor bozwa lobaka te na naleliseli nga ya Dorothée mafuta. Eza ba œuvre tosala, donc cela veut dire na moro te bato bakozwa lisusu encore de plus ba œuvre ya makasi. Mais aire tozolobaki bazoutilize yo trop te. Bato babiki Dinara rumeli, mais eza na bandeko mosusu baye na nsima na ye, babeti batour ya mikili, Dinara akendaki te. Tout ce qui brille n'est pas de l'or, tout ce qui brille n'est pas de l'or. Moi, j'envie pas les gens. Na vivaka selo Nzambe aopesanga, mais so otali dinanga ndenge avivaka na bapontabilité, nomona que je vis mieux par rapport aux autres là. Le goût, les couleurs ne se discutent pas, papa. Biso toya baétoile de David, ata ndenge nini tobrille. Le roi de la forêt yebi ndenge azo utiliser Dinara. Papa, na obeta na molo te. Bakopesa nzembo, nzembo mpe eleki na persi. Ebele bazwi banzembo, nzembo eleki na persi, bake bapoto, otali mpe poto mpe etinankwani mpe. Mais so otali Dinara, ocomprendre que non, celui-là, c'est un artiste. Nayeki kaka Wenge kate kaka mpona bavoyage te. Naozela moment na nga ta makambo to epesama, bosepela. En plus nga na misa carrière, bato misusu ba baartiste ya carrière te, lobi après lobi kuna ba bacarrière na bango esila, bakozala na bango su te. Mais biso tona baartiste ya bacarrière. Tala kote na wuti na place na lelo, okomona ke naza na performance moko, naza ya stabilité moko boye na mona ndule. Donc nalelaka lelaka nango mingi te. Mariette badega Schengen, eh, ayebi nde tosololaka bakati na biso tu, baprésident Mbila Nkolo, baemele wa bapanduku, donc badocteur Krisaka Songola Tubu, bamaître Serge Zima, l'avocat suprême, le colonel Tony Kulu de la République, le colonel Jérémy Ngolo. La solution est là. Donc voilà, jeza bien, makambo te ekende bien. Ya ya boga na Londres, nayebiki na miniti oyo aza na kati ya Bruxelles 10 a match. Et puis José Banza mese catalogue, la force tranquille, bayebi nde tosola, parce que ngai naza na stratégie na bato na ngai, nazalaka na bango, moral na biso ezalaka bien. Neti na minute wana na vie na nga Ernest Mondo, motema mare nela, motema ya mare na biso Dorcas Mondo, mpo tokwenda futuka na kati ya Matadi. Yo oninga na yo nani? Nazala sikoyo na jaka bapatron bongo yo moke. Stabilité eza maboke malibonege, aza stabilité ganisa ya Dorothée mafuta, aza stabilité. Est-ce que tongi totuna Dinara par rapport ya baœuvre ndenge olobi wana, est ce que pembeni na le roi de la forêt Dinara lelo, est ce que déjà bosola mpe masolo ya œuvre neti kotia chanson, baprometteur déjà chanson ou comment? Non, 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 ngai na bapromete ngai nzembo na Wenge te, nasengi mpe nzembo te. Nazalaka simple travailleur. Le jour où le boss lui-même, il va juger bon que Dinara signé titre, na reproposer. On dit, comme on est en vie, il y a toujours de l'espoir. To perdre espoir te. Nzambe ayebi ndenge nini asalaka yana biso. Ngai azali toli David, ata ndenge nini na obrille kaka mbwe te te te. Mbwe te te. Est-ce que est-ce que faut que maître moi Manchester explique yo baka mbwe te te? Donc l'étoile de David. Maître Mao Manchester ayebi na nde akoexplike jour mosusu mpe toya oluke, parce que ye mpenza mambo asololaka ebele ya bato ebele mpe na mikili baka na besoin bacomprendre, parce que ye déjà yaza mutu oyo miyaka na Wenge na j'écoute. Donc, mais sikoyo par rapport ya ndenge oza lelo na Wenge Mosika Maison, mais ere ozotala lelo na baorchestre mosusu bien, totalaka lelo, tomona batélé réalité ya mo, tozomona bandeko mosusu bazoclashe le roi de la forêt, bazoloba mpona Wenge Mosika Maison Mère. Neti lelo wana Maison Mère, ere oki balobi lelo na Congo, le seul artiste abeta salle Bercy oyo atondisa ekoma Accor Arena, c'est Fally Ipupa. Ere bajoka balo babonga bike ya bawere etonda te, babeta baconseil me batondisa te. Dinara, en tant que soldat ya le roi de la forêt, en tant que ataka le roi de la forêt, impressionné ekozala nini? Papa, le roi de la forêt, le roi de la forêt aza moto ya niveau wana te. Totambola bake, le roi de la forêt aleka baniveau, le roi de la forêt aleka baniveau. Baimage eza lelo, bango babeta bamusike ya bainternet. Siko à l'époque, ntango babexi badouble zénith ebetama, telefone ezalaki te. Mais tala sikoyo baplein salama na badouble zénith, tala baplein salama na babexi, tala baplein salama na bapalais des sports. Nana ministère congolais ni abeta palais des sports? Moto abeta palais des sports aya te. Oh, na Congo, na Congo, moto abetaka palais des sports ezalaka seulement le roi de la forêt. Moto abeta palais des sports aya te. Donc salle ya danger, ya danger, Palais des Sports, moto abeta yango aya te. Danger, danger eleki baarena wana bato baoloba lelo. Mais nayebi so ntango nanga musicien congolais abeta Palais des Sports à part le Roi de la Forêt, moto aza te. Donc biloko tu, donc yango babi ke ya rien de nouveau sous le soleil. Ozo comprendre, le Roi de la Forêt, leven mosusu aza nango, akozala na baleve na makambo te, abeta badouble Zénith te, papa. Internet ezalaki te. Soa sikoyo, à l'époque, soki internet ezalaki, nayebi so nga eza ata ba 4 Zénith te. De omoi makambo baplay, makambo basold out out, soki nini anda kotiaka yango te. Le Roi de la Sold out, babige moto amema yango Fally. Wana eza distraction, papa. Ce n'est pas ça la musique, ce n'est pas ça la musique. Musique eyaki faut mema na baplanétaire mosusu, donc kila bato world, bato bakei base retrouver. Wana eza distraction, etika bango, bango basala makambo ya niveau na bango. Wana makambo ya niveau na bango nde baosala wana. Ya makambo ya niveau, le Roi de la Forêt, le Roi de la Forêt na leven mosusu. Ti bajoka bakokota ba le Roi de la Forêt. Wana distraction, wana distraction, wana distraction. Biso tokofanda te, nyonso bato mo bavida na bango. Maison Mère, topesa bango mpifo te. Moro te ebima, rendez-vous na bango eza na moro te, bacomprendre na moro te qui est le Roi de la Forêt. Yo nayebi soki le Roi de la Forêt a lancé défi entre Kibwisa Mpipa na moro te. Zwa sikoyo leve no Kibwisa Mpipa ya nango sikoyo a lancé défi entre, donc cela veut dire azodonner le meilleur de lui na kati ya moro te. Ezala dégâts soki banzembo na kati ya moro te. Zelo okompo le Roi de la Forêt olancé sikoyo plan, bacomprendre ke koya ye makeri baotia parce que nkoya otala bango. Mais tout se paye ici bananu ta. Tout se paye ici bas. Écoute, selon yo, ndenge oza na Wenge Musica Maison Mère, ekobimaka? Kala mingi te. Clip déjà esalami, makambo tu déjà esalami. Donc si tokoma tosisa juillet oyo toza oyo, donc déjà tout se paye ici bas, bozwango vacances kaka. Toani kaka na tout se paye ici bas te, toza kaka tobloquer awa, tobloquer ntango tokita awa, tofongoli, tofongoli, topesi, topesi, tout se paye ici bas. Parce que par rapport ya ndenge bato baoloba lelo, nde baloba lelo ke Wenge Musica Maison Mère, bamusicien bozalaka ndenge ezalaka lisusu te, orchestre evida, elala, le Roi de la Forêt atikala ye moko. Selon yo, Dinara, oza taka na Wenge Musica Maison, po biso toyaka bandule, toyaka barêve, toyebi nde mambo eza. Me bamosusu babiki non, Maison Mère na minute oyo eza ndenge je ezalaki te. Est ce que yo okoyebisa bango? Par rapport à ça, moi je te dirais tout simplement que la comparaison n'est pas raison. Autre temps, autre mœurs. Oza comprendre, donc tovivre baréalité mosusu. Donc makambo motu moko ta kotikala na stabilité oyo azalaki nango ya 2002 oto ya ba 90, ba 1900 kuna ti lelo te. Perfection ya monde ntango ezosalama, tomoni lelo bacrise économique ekoti, baréchauffement climatique eye na kati ya monde. Ozo comprendre, donc cela veut dire toza na état omoi na kati na ntiki totangi, bapesi biso deux phénomènes: toza na phénomène chimique, toza na phénomène physique. Or la phénomène physique ezodéfinir, la phénomène physique, c'est un phénomène qui ne change pas l'état d'un corps, tandis que le phénomène chimique, c'est un phénomène qui change l'état des corps. Alors, tant qu'on est des êtres humains, cela veut dire que nous sommes dans le phénomène chimique. Donc, au fur et à mesure, chaque année, on va fêter l'anniversaire. Pourquoi? On comprend donc, perfection, ça, mon ya vie ya bato. Donc, tout ça, état mobile, tout changer. Vous avez un état solide, vous avez un état liquide, comme vous avez par exemple papier, ou brûlant, changer, état comme cendre. Donc, perfection, ya vie, ça bongo. Moto akotikala na stabilité wana kaka te ya nini te, eza te. Mokili eza ya Nzambe, papa. Mokili eza ya Nzambe. Lelo ezosala nde nini ya bandeko mosusu mpe bozalaki na bango, bakomi mpe baleader, basali babiloko na bango? Soki ozotala lelo évolution na bango libanda ya Wenge lelo, Dinara akoloba nini okote bango nde? Nani eloko ya kote bango te. Babonne chance na bango. Biso tu tosalama te kaka mpo tozala baleader, biso tu te tosalamaka mpo tosala baorchestre. Misu mpe bakosala ngo mpe lelo, eza nango destin na ye te. Biso mpe totikali bato nde badestin na biso, toya kosala yango. Donc eza nango ndenge Nzambe asalela mokili na ye. Moi je pense que oyo na kopesa bango ezalaka beaucoup plus de courage, basalaka nde mosala ya bien. Ozo comprendre, donc toi na posa ya kopesa musique ya bien, bato basavoure musique ya bien, c'est ça ce qui est important. En tant que chanteur lelo, Dinara, oza moto oyebi ndule oyo mobiki bande obande koyemba depuis sera bacassette. Est ce que tolingi ozala siko franc? Nayebi ke otalaka mpe baréseaux sociaux. Est ce que omonaki prestation ya Ferre Gola na Couleur Café? En tout cas, nazwaki temps te, na concentré trop studio, rep, makambo ebele ebele. Donc naa ma concentré na makambo wana te. Otala eblo wana te? Te, na te, nazwaki temps ya kotala te, mais nayebi ke c'est un bon artiste, seke asalaki kaka mosala bien. Oyo afali mpo otali? Nazwi mpe temps ya kolanda nyonso wana te. Tu wana nazwi temps kolanda. Soki lelo nde bamélomane ou bafanatique mosusu balobaka pour l'instant lelo, l'artiste qui prime moi aza au-dessus, c'est Fally. Selon Dinara, est ce que eza mpe normal lelo ke Fally mutala numéro 1? Eza selon bango. Eya ndenge tomonaka na Bible, évangile selon Jean, selon Matthieu, parce que Bible ekomami 300 ans après mort ya Christ. Donc bato tu bakoma bakoma baparticipa na écriture na kati ya Bible, eza kaka malobo bakutaki bato basalaki. Oyo Jean asalaki boye, Matthieu asalaki boye, Silas asalaki boye, yango kaka bango bakoma. Mais yebaka, Bible oyo totangaka eza mpe na vérité tu te, ya mpe na lokuta ebele na kati. Ya eza na lokuta ebele na kati, parce que eza selon bapensées ya bato, ya pensée ya Nzambe te, ya selon bapensées ya bato. Bakoma mpe bien, mpo so tozwa neti Luc. Luc aza docteur de la, il fut docteur de la loi. Ozo comprendre bahistoire na bango. So tokei na baActes 10, tomona babeta bahistoire baCornel. So toyeka na kati ya Actes yango kaka wana, toyekeke mpa balakisa biso la vraie église et la fausse église. Ozo comprendre, babi ke ndaka Nzambe, mais Nzambe kana kati ya Bible kuna, so ebaloli ke na Actes soki 6 19, elobi ke Nzambe afanda ndako bato na maboko ya bato te. Mais soki oye na 1 Corinthiens, batali so ndaka Nzambe ya solo eza nzoto na yo. Nzambe bazo interdit kofaire koessuyer corps na yo te na bapéché. La vraie église, c'est ton cœur. Ozo koyana soki Bible eza na lokuta ebele, mpo makambo ebele mpe bakoma mpe te. Yango bayelaka bato, bamissionnaire bayelaka bato te, badiscutaka sur Bible te, parce que bayebi ke ntango bokopousse baconnaissance na bino mosika, bokocomprendre ya beaucoup de réalité mpe na kati kuna. Epesa nango yango te, ya batya bino de stop ke hey, all mais na pensée na kodiscute, so discute nango osali lisumu. Or ezaka bato bakomi, oza mpe na droit ya kotya mpe pensée na yo. Non, message yango na monango mpe clair te. Ozo comprendre? Donc eza bongo, donc. Mais est-ce que lelo bobanda rep kala mingi te, il faut totika yo, mais est-ce que Dinara mpe baloba nango déjà ke oza na timbre vocal mona JDT? Ben oui, moi-même je sais. C'est un bon artiste pour moi. Il fut mon patron, mon grand frère, donc il restera toujours mon grand frère. C'est un grand frère aussi que j'aime beaucoup. C'est un intello, c'est un type amusant, il parle bien, il a beaucoup de critères en fait. So balobi lelo neti oreproche JDT Moloko, oreproche nani? Tina eloko areproche ta net na télé boya na nga, naka reproche na TV mabe ti wana na manque respect makasi na eloko aloba na motu na TV boye te, rien ya te. Eza te. Donc Dinara, tozotika yo mpe, faut oluka travail, mais okosepelisa so bafanatique ata na interprétation ya nzembo moko ya Le Roi de la Forêt. Nazalaka na souci ya Blandine Pemba, nalingaki tache etikala na motema ngo ekolongwaka ve motema elobaka te solo namemi ngambo soki moins de perfusion. Donc pour donner yango quoi, donc napesi bambote ebele taka mpe banda makele instrument kote esa biso mwa genre. Napesi mbote epai ya président Ben Ndona de Wartelo, napesi bambote esika aza, Benjamin Ndona, nakobosana te Lour Ndona, nayebi ke oza na kati ya Paris, mama Marie Lor, Marie, mama Marie France Lor de Lyon, napesi yo bambote ebele, mare na biso, ozala toujours bien. Napesi bato tu balingaka Dinara, baya ya Boga leader, baJosé Banza, bavie na nga Ernest Mondo, motema ya mare na biso Dorcas Mondo. Donc poto kwenda futuka na kati ya Matadi, papa na Jorni Tai et puis Rachel, topesi bambote ebele. Grand frère soutenir ngai Jogo Sise, napesi bambote ebele. Biliki Pwanza ya du Dieu multiservice na kati ya Kipwanza awa, donc Kipwanza ne tombera jamais, napesi bambote ebele. Na kobosana te Rachidi Luvumbu, Rachidi Luvumbu na kati ya Rotterdam, napesi bambote ebele. Vie na ngai maître Serge Zima, napesi bambote ebele. Vie na ngai Dani Nzila na kati ya Irlande, vie na ngai Beker Umbekto na kati ya Irlande, ya Denis Mpaka na kati ya Bundes, grand frère propre, bambote ebele. Mariette Badega Shengani Bashimani Mami, bambote na yo mpe ebele. Bato ti balingaka Dinara, nalingi bango ya trop. Docteur Christian Kasongola Tubu, colonel Jérémi Ngolo, la solution là, colonel Tony Kulu de la République, bambote na ye ebele. Davin Tululu, papa Vexas des fois te, Messi Bukasa, bato tu balingaka Dinara, nalingi bango ya trop. Donc tozalazalaka, tozalaka azalaka bien, mpo kala mingi te moro te ekoya, bato bakosavoure moro te comme il faut, puis bakocomprendre leve nini susu tolamusa bango susu mwa makambo ezala quoi. L'homme à trois noms, Simon Gomes Bamba, grand frère propre, bambote na ebele ya nanga. Donc voilà quoi. Mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays. Voilà, je pense que ça n'est fini. Un grand merci à Sharon Zazio, Azaki, au four au derrière la caméra. Un grand merci aussi à Arnaud Matoumona depuis Régine, à mon euh, notre boss Monsieur Clovis Mfipa Motema Madoris, un grand merci eh, na boss Rigen quoi mixage quoi minette Belé construction prophète Diti Bokongo de Lyon Gradi Rola Horacio Rola et puis Plamedi Rola je vous salue Maître Carole Chaming le jeune du barreau Gloire Moulema le sniper tout tout au radio le matin vos partages vos likes vos commentaires c'est absolument plaisir et puis on se revoit à la fois prochaine quoi bye Souci na ngai chéri apesa nga bolingo ya bien sue na nga chéri alove nga dans la transparence na tapetolo bato bayebaki na zapi amouri na motema na yo badega shengene tala ndenge yolelisi nga ya mingi susi etiki batrasa pembe na matama na ngai nakomi nde kokelela affection na yo bebe soki oyebaki okosala nga bolingo ya liyoto mbele kutu te ondimaki nakota na baje yango eloko oyo bolingo nzambe apesa biso gratos pourkui ozolinga onyokolo josé banza boye pourkui ozolinga onyokolo docteur christian kasongo ya mama mamita maivova e donc voilà quoi suivre moro te.